Ready for the winner for the best Central African of the year? The award goes to Inos B from Congo. Congo in the house. Oh, Congo is the big shout out. Cameroon is in the house too. This is my first time to win an award on a stage that everything is happening in English. So I'm going to try to do like everybody. Big shout out to my big brother Panto Rankin over here. Another thing, this is heavy, bro. Hold it for me. I thank God Whiskey didn't take this one. So I'm going to thank all the fans around the world. This is my first time to be in America. Yesterday, we was on tour. No, wait, don't clap. Wait. I was saying it's my first time on tour in America. And yesterday was our last show in ATL. And look at where I'm at. I'm winning an award in Atlanta, people. Make some noise. Thank you for the headies. Thank you to my brothers here. This is my big brother, my manager. This is my whole family from Cameroon to Chad to Quelle que soit la durée de la nuit, le soleil finit par apparaître. Aux âmes bien nées, la vallée n'a pas pour le nombre d'années. Les autres hommes n'ont pas prouesse. N'a pas moussala oyo, inos biazo sala na musique ya Congo. Et comme il faut foutre, et comme il faut foutre. Tous les hommes ont ba fruit ya moussala oyo, inos biazo sala na musique na biso ya Congo. On ne peut pas parler de musique ya Congo sans parler de inos bi, lelo. Sans makelele, sans ba drum na ba tempête. Inos bi a keko zwa trophée. Ya bawar ya musika na ba niveau betazini eza ya kongote eza ya banati lokolete oyo eza pe ba banani eza ba afrimate o eza makambo mususu na niveau stage kuna inosubi azu yango sama kelele ena bisa kabino ke bawo ba biko verrouiller makambo koleka inosubi na musique ya Congo na bite soki aza depuis inosubi akoma inosubi totika la jamais koyoka ba fouté ba information na yena ba réseaux sociaux ezalakati c'est parce que aibi musala aibi koma ko garder secret ko garder ba problème mais soki falinde ba nomina kayé déjà makelele malgré makelele na epe azuite ba chaki daju ba che fali mais inosubi azuite trophée c'est parce que musala oya bimisaki ya mortel 6 et sali musala ezo sala makambu nango. C'était un album moko impeccable. Si vous avez Boche Nino yo Gold ya Fali Pupa, Boche Mortel 06 ya Inosbi, je vous dis mutata moko te koyoka musique ya Fali. Si to yoki pe to che to longoli nano ba combo ya bato bandi koyoka ba nzembu, mutata moko te occupé album ya Fali. Puisque na kati ya album ya Fali, il n'y a rien de bon. Makambu nyonso kaka ba monotoni muta koyebate soki chaso sa eza wapi na wa yemba ki soki na niske koyebate parce que nyonso za mélanger. Mais soki oyoki Mortel 06 ya Inosbi bandana Mortel générique nango tina suka eza ba hit ni ba chaso nyonso za différentes. Jamais monotonie, oyoki rythme, oyoki eyembeli, oyoki ba olandeli ba texte. Ozo mona différence que tozana aventurier ya Fali Pupa et puis tozana musicien Inosbi. Et nebisa kabino ke Fali azalaka aya azana ni aventurier na musique, aza parvenir na musique. Bozoka nga na blague. Botala sika lelo ba vérité ningeza kubima. Boyoka nze mulokola science fiction. Bozongi sena banzembu na yakala. C'est la même chose loko ya sikizati. Parole ni ya sikawa memeli biso na eloko wana. Côté clip écoute, clip mulili. Ozoe bate soki bazanga ki minda, mutu munene lokola Fali. Bazala na capacité kozala na minda normal oyo, ba minda ya butu wana oyo epesaka na kota makambu wana te.
parce que Fali azana bukadeno azana déjà na shit azana déjà ya déclé na e et commis déjà batunyu sur bazo mona tina niveau ya Canada niveau ya Canada moi soki Fali en tout cas Fali soki osa penda populaire soki osa penda populaire na niveau ya Canada ozangi ça même 10 000 congolais ba kotala yo 10 000 Congolais, ce qu'on a danger, 10 000 Congolais, basan na Québec, ils ont professeur ba Congolais. Professeur ba Congolais, tout le professeur ba francophone, ils ont la Camerounais, ba Ivoirien, ba Béninois, ba Malien, bango tout basan ba Québec. Ozu ba Haïtien, basan tout na Québec, wana. Mais aux angi 200 personnes. Desa, ozangi desa. Et puis, kaka tolo, ngai. Bambuta ba yako sala pe analyse totala bango. Bambuta na ba ken piana. Boya ko sala analyse toyo ka pe bino. Puisque bino boza kamakelele. Sikse oyo falia bet asala ka na ba braza. Na pointe noire. Yango kakande sikse oyo. Ba inosbi basala ka na braza na ba pointe noire wana. Même sikse, même public. Inosbi, soki ake na Côte d'Ivoire. Bato bazo ya kutala inos bango nda bakaya kutala pe fali base bango tu bazana base moko ezala iriche bango tu na bafere base moko sikalelo to komi komona eri mutaza ko bima libana te tozo mona sika nani nde nani ezana ba musicie o bayeka ka pona play e pe ezana ba musicie o bayeko beta musique bato bayeko beta musique libanda na États-Unis eza Fabregas bato bazala 10 bazala 5 bazala 80 azo beta pe bazako lakisa nombre bato bayaki c'est ça être musicien parce que ozo yakobete la musique ba fane na yo ozo yakobete la monde mokimobimbate ozwi inosubi azako ya esika nyoso azako kota tozomo na ba image kokota na yena kobima bato bazo ya bazako tala e bazako vibrer États-Unis mobimbeza iko vibrer na combo ya Inosbi. Nani mtu mwana iko kosera Inosbi te. Bato mine mikolo bato mine ni bazako yana bakosera wana bazako bimakaka bazako sala bazolingate ko iba vedete na scene bazako yaka bafandi kimye batali mizisie bazako sepela pe na Inosbi. Ba mizisie belele lo bakomi kozua ba numero ya contact na Inosbi ba mizisie États-Unis. David Modo Mosso auti France. Aye kaka pona makambo inosubi na États-Unis David Mosso wana aye afandi pe azotala inosubi ba manager ba to ebele azoya kotala aza spectateur aza ko kama inosubi aza ko bina aza ko sala beta spectacle na ye inosubi lelo aza musicien ko sakana na ete o doit imposer du respect na ba na nini na inosubi il faut inosubi aste imposer respect oyo bato baza kopesa ba fali ba héritier banani ye pe fo ba pesa e respect wana musicien oto ze komona na 2010 ya Inosbi aza musicien lelo te ya ba 2022 musicien ya 2022 tozo mona Inosbi c'était papa aza na mwasi aza na ndaku na ye azo gérer pe makambo na business na musique aza na droit ya respect soki aza na posa boza na posa ko lobela fali positivement bo lobela ka pe Inosbi positivement olia koyaka kosala ka ba moi e ba ironi moko ba kolobela makambone kaka na ba place oyo ba fa ezali on dirait fali ezala kana fa ete mais lelo ska bozo mona ba fa ya fali pupa bozo mona esika nini ba lukuta o bozo ko lakisa batuke ye ezala ka danger ye aza champion d'Afrique azo koka kutu 200 personnes na Québec ete na Vancouver a beti li bosa 65 personnes et puis bozo ko benga ye aza danger za numéro 1 d'Afrique. Oyo kutu ya Vancouver eza festival batu bakibimaki na bango prep ko avant kutu falia mata batu banaki deja kozonga parce que batu bayelaki ba musicien misusu kaka ba noir ba congolais oyo nde batikalaki wana yango bozomona bazaki ba 65 avec ba quelques Nigeria ba sénégalais mikem ki bazalaki wana ko soutenir ye mais fali azalaki yo, bo ba image wana bonjour ka ba image ya batu ebele ya falite parce que bazaki kutaka ba image ya lukuta bazaki kusala ka montage ba musicien akala ba cheche et puis ba che fali wana ba lukuta yango nazala kananga na fier ya kolobela Inosbi puisque jamais Inosbi a memela biso ba image ya lukuta image batu bazala mingi bazala mke soki concert ezali Inosbi akobeta festival ba invité ye batu bazala te Inosbi akobeta c'est ça le musicien c'est ça être musicien muto azala kana somo ya public ete soki batu ba ye 30 seke journée wana ezalaki ya 30 personnes Inosbi akobeta me falazo yo ka somo puisque ye moko ayebike moins de 200 personnes e bongo batu bazala kombie ye muto ye na orchestre mobimba
ezana batu bayeli soki ba ambassi ezana batu bayeli Nathan mais après orchestre mobimba wana ozana moins de 200 personnes et puis ozana komi benga danger 200 personnes ozo kokate 200 personnes ozo kokisate et puisque bambongo ya bambongo bozwazwa ka ba contrat wana 200 boko kabolango ndenge nini production producteur ozwa kombie muto salaki marketing na kozwa kombie yo kozwa kombie na ba musicien no bakozwa kombie so 200 personnes bazwa na concert nayo yekola signe ya temps fali omi mona ka yo za danger omi mona ka yo le kibatu tu na makambu omi mona ka yo okoma nzambe ya musique ya Congo tala signe ya temps makambu ki nzambe za lakate makambu ki les premiers za lakate za lakaka musicien simple yeba ndima ko mikitisa jibe kutie mo kwami benga ka moto pamba me atondi saka basala ba desa ya ba $200 moto moto pamba me yoska moto a danger moto ya valeur desa personne zo ko kate libanda yango baloba ka mieux vaut être les premiers chez vous que kozala les derniers libanda o sala moyen nyoso o sala moyen tout o conquérir public ya France ya Europe ba pesa ba banani ba daju ba baptindika yo banino batindika yo babuba bapusa bayana kamura batindika yo mezana eloko ya sika eloko ya kopesa ba public ya France public Europe ozana ngote eloko ya kopesa bango oza koyembela wana bango bazana bazalaka nango DJ pa badaje pa bagims bazalaka nango mema eloko ya sika ngana lobaka mukolo inosubia ko kota na Europe puisque koyana eloko ya sika azana afro Congo façon ya koyembela ya kobinela ya kwatirer public eza diferenza eza ya kilelo badaju bazana ngote bagims bazana ngote soki asali yango ako conquérir milliers ba européens pam na facilité ba belgique on ko kwa na maboko inosubi puisque ko na makambo ya sika mukolo inosubi ko décider ko signer na ba snap wana tamso ako zo dire des disques d'or puisque soki ba bandiko collecter ba stream na ya partout mais nous sommes allés colo makasi mais fallu ba récolter ba streamer une place nous sommes 30 000 azo kokate et puis ça danger 30 000 à pamba azo kokate combien de fois les gars na télévision gana ko zo disque d'or la deux semaines da demwe ko lekate deux semaines ko zala boy o baza ko déménager soki nini snap baza ko sala aménagement baza ko déménager ya biloko zala ka na internet yo zo baba to za ko déménager de bazo ko ka ko sala publication liste té boyo ka ndenge ba to ba réfléchir ka faliaza ko réfléchir net batu antiquité batu oyo bazara mayelité pendant que aza ko chité mais aza ko ndimaté ngana benga ka fali aza mobutu ya solo mobutu aza ko sila aza na armée té mais aza ko mimona ka aza na armée mobutu baza ko beta é azo ndimaté ke baza ko mboka za ko kende ti ayé ko situka comme na comme na Maroc aza ko ndimaté ti ba memié na Maroc abandi kolela sika abikomi komona realité lelo nazo mona départ ya Maroc ya fali po azo ke ne Maroc fali baza ko memena na Maroc déjà parce que mboka eza ya koinda inosbi abeta déjà ozo beta mabe abeta ye ozo beta mabe wana zo gagner ba est mukola beta kisangana ye mobulo mukola zwa sika mboka mobimba kameme azwikin ozo ne yope sika falaza kote kuna na Maroc azo yenga yenga kaka itikali kaka muselu ere kobima fali wobi koza mobutu za na Maroc mobutu asala nini asukela wapi ozala na libulu kariere na yezo sila kariere na yezo ako sila parce que inosbi ekomi tango ya inosbi yoko banda ko vivre kaka na ba sourdi no ndengo za ko sala boy po gagner ko na kenkana ba Côte d'Ivoire o kenkana ba na ba Cameroun kuba beta na podium o bando kenkana donc fali o komi sika na suka manquement respect ya ba mikolo ya ba musicien yo sa Congo nzamba komi ko pinire yo musileza ko ya ko ningisa yo fali ki mobutu na yo wana na ndimi ko za mobutu o si o renya e komi tango ya musée Usorenya muzi alika Joseph donc mikoleza tango ya roi makambo ya president za isusute ba president na yoza president mais ino sudaza president azaroi ya Afro Congo e komita ya ba royaume
pour longo la roi na kiti, il faut la paix roi. Il faut la roi. Si ka roi a longo lio, yo za ki roi. Le roi d'Isaïr, ba longo lio, roi koti ya fani na kiti. Kombo na ye tigre. Yo za la ki léopard, ye za tigre. Ko sala yo mabe, tala ba hiti ya finos bi. Asa zo beta yo sako yo ka, sako banga. Ko beta yo ba hyperkit. Ko beta yo ba mawashi geri. Azako beta yo ba kakato geri. Na ba miziki na yo.